Moto. Prophète sakola. Ndenge ezalaka. Nayebisa bino moto eloko ekufeli ya te mena toa na What projet do you have? Tika nanu kosola na bato baoleka, toa na problème. Excuse me. Ah, tika nanu ko prophète. Yo nunga komona mwasi te, me yo na mwasi na pale nalobelanga makambo tout le temps. Yebisanga sikoyo, yebisanga vraiment, yebisanga vraiment. Est-ce que kondima makambo ya normal? Moto mpenza akafuye na balabala, akafuye mpenza na balabala, mwana balabala aluki balaka na ye. Yo ozanga mambo basi boye ndeni. Moto tala bamomi na bapale, fo tomipesaka dignité wana. Zala no bazolula yo, bazosepela na yo, mais oza ya moto na yo ya palais. Prophète, tolingi to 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 Ah! Zala nde ya moto na yo ya palais. Respect na dignité. Ok, c'est bon. Toi na posa ba âme ou bien te. Est-ce que okotimbela mère Anita ndenge avandaka na miyakos? Toi na posa ba âme. Moi respect wana so mpe topesa ba mère. Eh mo tomituna babengana biso mpe mpo ya nini? Nazoloba mazosala ngo kaka moto mwasi wana akopesa mwa 30 minutes. Mais siko moto na yo ya palais ako ah Disanbe. Mandeti yo bakokiselaka yo te. Ozokomona oyebisa ye te. Man. Church. Omoni ba biloko faut tokoma intégrer, faut totika yango. Man, wana motu na yo ya palin. Omoni momi na so olobi tia boya ti. Ah, ba am. Yo na boye. Yo bengela ki am. Nyonso oloba tia. Likolo eza. Prophète, prophète, omobebisa. Sepela. Prophète, omobebisa. Yenga ekomi kaka bongo mpo ai ketchup babi singala ai ketchup ezoya donc bamomi tu bakomobinaka bongo donc momi no ya palais so bandolobaka balola donc nyonso olinga otiela yo mpo moto na yo ya kati moto totika kosambrie boye mpo eza mpe age. Prophète, age ezokende yaya. Yoka esango ya vela so sekeseke te. Loba na. Bisekeseke daye. Loba. Ah, viwa. Bisekeseke ko. Yoki sango te. Te po basekeseke ebele mpe baya na mwa balolenge na bango. Les japonais. Japan. Oh, bisekeseke daye. Ah, ve Japan de. Oh, bisekeseke malili. Ah, mano sengo malili ko ve Japan na bref. Yoka na bisa yo ke mpona soki aya solo navandi boye ve na nga Sam Kuku abengi nga na phone atuni smoki sekeseke daye ngabi mpona verifie moto papa bana ye ser nanga beti tozala na bachurch epa pasteur Nunes tozalaka na ser nanga beti epa pasteur Nunes ye wana donc ve sekeseke japonais koloba siko ve oyo bluso bluso esambo moto obendaka filme avelanga kester ndenge asambusaka eloko ya likolo talaka ngando wana etikali beso atiki bluso velanga sa mokungu mpe nabengi nga atuni nga nabi na confirme nakozo mokoso miyake moto abengi serite ndundu serite ndundu a confirmé que vesekeseka daye bilamba mpe vide namengi maître bayina a confirmé Charles Mbongo contre Mbongo a confirmé tokati mamba bilamba sikoyo kote na ndima nayoka mawa ba Peter Sampras nayoka mawa bave nanga banelka digital nazoyoka bamawa ebele na bave nanga depuis nakutu ye moko amidiembiki au secours mpo bolingo ebetaki ti siko nyonso oyo obikei nakota na Facebook boye mpona ondima te nakota na Facebook boye lekisaki tio na antibal abeta mpena rmp sekeseke le japonais yaya nabibi no sikoyo yaya ntango babi bongo naobule mpe nangala sam nakutani ezali na Layton Pierre Landolesila sekuta abenga nga obinanga na obenga jolinga muna na obenga boye peti na ngai yokisulu yo fo yeba makambo ngo na bi est-ce que oyebisi Charlie Schengen to oyebisi stratégie strata obiki na bule mpe nzuki mbala moko malmoni mambo ndeko moleka te mpe nzuki akei atiki biso na mito osekeseke ve omoni ave sekeseke mwana wana ve na nga ve tobomwana ve ndenge na bongo donc ve na couleur ve ya mwana balabala ve toboma na un mo mpena ve babuku ezosala te ve apesi babuku ya sika na lie mpe ba vrai lar omoni ve na mwana balabala asalaka en plus Siko toloba mambo ndeni moto nabeta lisolo, mais vieux akitaki na Kini, man. Mais vieux dale na Kini. Vieux dale na Kini, vieux pena daichu na Kini. Vieux sekeseke les Japonais obiki nde esalanga, donc talaka vieux tolekanaka na ye boye. Donc nayebi. Atonga hotel mo na Kini. Picadilly te. Picadilly. Te, bato afanda na likolo. Kwamishaka aseka. Sina Mbenta aza bakita kili. Sina Mbenta avandaki wana na Picadilly, abengaka mpena bisimoki. Kasi wana pla mama betite. Abengaka mpena bi prophète masolo blagi te, sekeseke avandisa bwaka mystique na Kini. Moto yango moni makambo oyo moko mobangisaka te, moko osala bafere na bakini wana, mpo obundi mpena na balabala, osali masolo na yo, opeye plan na yo boye, ma ye mo odumi nango te. Vraiment, bibundeli tufi asali na couloir mpona kokanga balaka mpe baplan na ye wana. Nayoka bongo na bula bato ta staff na bula bato ta. Mais eya problème te, vieux na biso akei, mais molimo ave sekeseke na London ekokufaka te, man. Sekeseke. Te, po ave na biso tozala nde na couloir na maître Medina, bayebi comprendre. Prêtre kola ba J3, vieux mutu moko abeta biso lokola sekeseke na mbongo. Mbanza bakrista Muyuku bavie tu bana na souci, bavie Selio le prêtre. Nakuta na Yannick Branco, nakuta na Yannick. Baolela man, bapierre Landu le silencieux, ba John Ngamona, bavie na ngai baolela vieux na biso sekeseke, omwana tolela vieux. Prophète, tokita na mwa moke, pardon, tokita na mwa moke. Kaku bende tozali na Kini na moto asaka na kita ndenge likaku. Biloko maître baelalinga omona mpena likolo. Ziloka international. Ah, mais maître Wilpa, ah, maître Wilpa makasi, totika makambo wana. Maître Patrick Kofopazo. Baina beta, maître Wilpa buna maître baina. Nini nabenga? Ziloka international, beta na bu makambo. Bon, anyway, moto tobeta mpena, tozonga mpena mpena na matanga ya vieux. Sikoyo sikoyo tobenga na film, sikoyo vieux atiki hotel ya Picadilly. Yave atiki Picadilly, obika bafamille baza, mama ya bana mpe azali. Ezala te ya bana, ezala te ya bana. Boni koma mafamille na bango. Ezala te ya bana. Boni koma mafamille na bango. Anyway, mais ezala te ya bana. Mais nde susu avi akei atiki biso, mais boni koma mafamille na bango. Ezala te ya bana, mais avi atiki biso. Oyebi ke yo mokolo obenga obenga yango oza na colère, mare soki nini na pale so boye mpe osonaka to na momino bosonelaka nini. Mokolo bisinga abengani yo na palais, mokwana na okuta ofase soki wapi. Charisme, charisme, mare akoka charisme te, moto mare akoka charisme te. Alingi kobenga yo to na palais, moke moke bima ya yo mpena ma to faut luka solution. Momi ya poto. Babenganelaka wana mpe eleki mabe to. Prophète sakola mutuka gimaki gimaki. Kopesana na biso. Ndenge Nzambe asala te, ese yo gimaki gimaki. Mambo na pota esila te, prêtre na mambo aka te. Oyela oka alobi oprêtre na mambo aza te, yango azalaka ishala. Te, bolela mpena nini? Yo otina yanga mingi, prophète, yo mpe nayokaki, mais na expliquer omoni na part nanga charisme, mare akoka charisme te, mais mare faut ayebake nga aloba mare apire nabeta lisolo. Omoni nga nga mpe naloba momi nanga, naloba mare moti nabelela, nasala bapublicité mare. Give me the key. Give me the key. Yo, na prophète, give me the key. Ah, basala yoka mare mpena nalela mare, comprendre? Mais est ce que mare omoni ba charisme, omoni ba charisme boye, mare amonaka neti ke na ye ya motu nyonso, mais naza ya motu tu te, mpo naza ya ye. Parce que mare nde fa koma te te esalaki naza na ngai ya ye. Sakola prophète, donc babena aspect oyo ndenge obeti boye, yango nani ma prophète akokoka te. Man. Alengalenga prophète, faut yo moko sakola, sakola, sosola prophète, ozofa. Te, mais man, omoni bamomi na biso. Ndeti nga momi na nga face antaraki omoni gaz na nga nyonso na couloir, c'est bien bon, mais nga naza ya ye. De so comprendre kaka eloko wana e moko diminue mpe mwa ba adimine yango mpe mpo na nga na nga ye moto na odia naza ya ye. Zano, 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 zano. Makambo yango toloba sikomoni na mibali oyo basi fale bazongisela makambo mabe babino me babiso te, biso tokufa master. Mamongo akwela na palais na nga so nayebi soki Nzambe so atikuku nasalaka yango te, mais yo mpenza osala yango, mokwela yango te na palais na moto bosala ndeni. Oyebike fille azobenga oyo, oyebike petit tosuka yango ya na église, église ebongi. Arine Kaya abenga prophète Zana ya mbena tosolaka abimi po esoka yango ya église. Osenti mpenzaki bavrai chéri bakozananu zananu, bavrai chéri bakoya, baya mpe bakoya. Zana ya mbena chéri, oyebike sœur, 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 oyebike na liboso ya prophète Sakola. Ah, oyebike mikolo kima église trop. Prophète Masolo. Faut yaka église. Prophète Masolo. Te, yakaka nde église mingi. Pesa mbote na parlangaka. Prophète Sakola ape apesa yo mbote. Loba oyo charisme. Oyo charismatique, prophète Sakola ya charismatique, eyebi kaka te oyo teyaka ni wana. Église oyo basi tokosuka nango. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Obenga, ah, Karine Kaya so obengi te na kosepela te. Biloko nyonso nga na obombanga sanduku na. C'est bon, enta. Ah, prophète, yo. Bye. Yo surtout na ngai nde okoma mwa makambo mabe, surtout na ngai. Ebiki na biloko ya oyebisaka protocole surtout ya dimanche oyo. Oyebiki te, prophète, sorry, ndenge na biso tala yo na ma prophète botika moko swana swana, linga mpena osambela trop mpona moni mikolo kosambela mpe dimine moke. Te, mais nga mpe mpenza. Linga mpena osambela trop. Oyebi, il faut nakota jeûne wana na 15 jours, mais na bandolia nanga na kuzu, mpona ndolia nanga na kuzu, mais naoyebisa bango mpena tokotaka jeûne na 15 jours, po 15 jours walanga na kota. Oyebi ko tosala ya 3 jours, ntango baoliana nayebaka. Votobetala te, sango mpena ya tiko ya ata ya 3 mois bakupa na boka te, biso kaka kutu. Prophète, yo. Api fo kaka na mboka mabonza basotu kara meme mboka mabonza esangaka te. Nayebi so surtout sœur Nikila, Nikila Shopping akondaki na kera na jeûne na 15 jours. Bapasteur wana baeglise mosusu, oyebiki mikolo mpena bayini biso to basoti balupemba. Pena mais nga pena moni jeûne wana, ntango baloba marguerite na ndoda me nanga na kuzu, mais mpona prier mpe mpona yango, mpo nana mamikakatano ezolinga emekanga ngai. Nanga tosolo makambo. Prophète. Prophète, nanga tosolo makambo. Nga amoni tolo mpe mana na nini na pelouse, topema na pelouse bongo tobetana masolo. Prophète, amoni. Prophète. Ke biloko maître. Botelema sikoyo na biso, telema sikoyo na biso sikoyo. Oyo maître wili pala motu ya tsaka mpena boye abwaki yo wala wili pa yo. Na biso oyo tofandela yango. Nini awa? Oyebi ke prof, faut tozala na mwa série. Prophète Sakola, nde toya boye, faut tosala carême moko boye ata ya 40 jours. Ya nini susu? Mpo na communauté. Moto nga yaka na nga. Te, mpo na communauté na sens nini? Oyebi détruire moko na kati ya communauté na ndima te. Oyebi ke bapasteur oyo ya baeglise wana mosusu wana baoyina biso. Mpo ani susu? Mpo babike biso basera kitoko baoya, basera kitoko, babibisi kiala baoya, bakarine Kaya bazoya, bamagali bazoya, bajenile matina manzeste baoya. Nati tango. Na nati tango esali bongo mala. Bavie nanga parti njilwa bazoya, esali bongo gentil. Oyebi ke ekomi partout, baorganisation baoswana. Moto tunanga nini? Obani donc déjà oza na kati ya communauté na comprendre te. Oyetinanga nini moto? Oyebi bapasteur wana, oyebi bango na koti ya mama montre na koti. Aloba ma makasi. Oyebi bamontre na koti ya bango, bamontre na koti ya bango nde baotsatsa boye, bamona siko bakoleka biso na basheri kandi baotsatsa boye. Mais mikolo namoni président communauté papa Ngoma alati mpe montre mo boye, yoka moto kotisi. Kaka boye ete te tosalisa ete mpo biso toa bana couloir. Te, mais oyebi ke biso bana biso nde toa boye, baprophète ya balabala, makambo faut tolobelaka yango, faut totyala baprière mpo communauté eza en désordre. Siko mponi bato bango mokufa mingi na communauté? Nayebi te, bastroke te, bavie baodamenga basemuli balingi kokima bambangu te. Ozongisa sikoyo na kati mbala odinda yo moto tunanga nini? Omoni nde ya boye. Yo otunanga baquestion ebele ke yo nde nini, yo so otiki momi na yo okei ozongi, okei ozongi, moto otunanga nini? Siko nayebi soki secret na nga, tunanga secret na nga. Secret no. So omoni nga lelo nga masa na yo na ovibre boye nde nazalaka bien. Yo obanda otuna ngai ke non, po tobakisa mwa pa, fo tokende bacoin moko boye. Siko so otimbela te nga si nakenda bacoin wana, est ce que yo makambo bayebisanga? Bayebisa bacoin nini? Dieu bacoin oyo oyebisanga ke non moto fo tobakisa mwa pawa po boulot na biso ki prophète ekende liboso, mais nga si nakenda wana avant yo. Est ce que yo makambo bayebisanga fo tuna nga? Balobi nini? Moto siko nga tunanga ni omoni un mot boye okamwaka moto ndenge ozovibre na bashwaka un mot wana ovibre nango te, bakode nango eza boye. Yo mpe so olingi na yo te olanda na biso, mais bakode nango eza boye. Moni momi na nga wana pourquoi natika ye? Parce que momi na nga bale wana ezalaki boye kuna kote wana nde bayebisa ngai ke natialaka ezuwa te, ye funa tikaka ye yakenda libanda. Ntango ya oke libanda baobeta ye, mo ntango ya ya nga ntango na ya na okotisa cobolo na kadi wana nga naosala priere na nga naobenda limba wana. Siko limba wana nde ntango nga naodi nango nde nga naovibre. Sikoyo oyo eza bacondition makasi ya benda filme. Sikoyo limba wana ntango ye aoke mpo ye nakosalelaka ezuwa te, ye fa akendaka bakotaka. Ntango ye aokende bambengere wana nde na na besoin eza neti obenda bachance ya bato wana bambengere wana bakoma baswapante nga na orenie ka guju guju. Sikoyo esalama nde bongo moto kasi esalama bongo. Sikoyo fo petit asanta bara pende kosala ezuwa te po okotinda te kekende akotimbela keba bakobotisa bamama prophète akoya na zemi na palais. Tala tala wana bu nane na yo te nyonso wana biloko na biso tokolia nde moto wana osila ntina suka na ye mpo limba na ye wana ntango wana wana okota sobele limba wana nde bongo mpena do lupembe mate bacollègue na biso bazoseni wana ya amonaka dumi na ye na mwa 30 minutes, mais nga na régner sikoyo na une année na 2 ans 3 ans na masolo na ye. Nakopa na mambo oloba, mais oyebi te nga mpena na souci. Te, mais man, mais man, faut tosala prière mais man, mais man. Mpo na communauté, faut tosala prière. Solomo, naotim Solomo. Désolé ya makasi. Te, mais naotim Solomo. Eloko na biso résultat suka. En plus faut tosola mpe na président communauté mpe bangoma. Eloko na biso yo résultat ya suka. Omoni masolo wana biso wana na church mpo na convention nini to wana yango wana. Oza tala embali moko tena mpe ice cream. Nakopesa na ngai yo. Mpo namoni ice cream ya bapeti ezoleka wana. Ongo mpe na yo me nakoyebisa yo fokota nde na kodi wana. Na kodi wana nde okomona odépendre lo te opesa na mpe motu te na kodi wana te oduma. Ice cream nanu ya nalembula. Naye batimba yo mpe fo bima na ata tobima yo otimbela yanga tokezwa. Ice cream! Ice cream! Ice cream man! Moto ozelango. Hey, what's up? What's up, man? Fotoliaka babiloko na poto, fotoliaka babiloko prophète ta sauce, fotoliaka babiloko na poto oyo na poto. Chocolate. My one put chocolate. Fotoliaka babiloko oyo poto. Ouais, that one, that one. You okay? You too small. Let me help you. Give it. Oh, poto. You wanna get my one? Ah, 两个啊，哎呦，要被，啊，那得这么换，要。你看也是啊，比如把那波的地址。Ah, thank you. Oh, allez. Let's go, my friend. Sakola nzambe akopambola yo. Ozali bana mindele na moko oyo. Tozali na bana Na bana mindele, nzambe akopambola yo. Nzambe akopambola yo. Oh, poto, fotoliaka ba ice cream. You welcome. Prophète, oyebi ke sakola, oyebi ke makambo oyo fo totika te, fo na contacter président communauté papa Ngoma, fo na contacter bavie to bamaître baina, fo toloba makambo ya communauté. Trop c'est trop. Déjà de makasi. Maître baye nanda abundaka te. Eh, maza makasi. International, judoka abundaka pampa mati abundaka ba compétition internationale. Faut to contacter. Masala na biso. En plus faut to contacter pe Masala maître arrive à quoi tanga ko. Ebi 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 ve na biso na privatisation oyo mpenza abetaka top de di bienvenu bombanza fo tocontacte pe aza na kati ya masolo. Mais zonga zonga sikoyo eloko naloba na yo moto omoni plan wana moto efo zonga mpo tomatisa mouvement ya ya church na biso mpo na kongo nini tozali na tozali na moto moto toza na retraite tokokotanyonso oyepa pere wana te mwasi noko abengana ngo papa prophète yosala ngo nyonso oyepa pere wana te po babengana ngo trop tinaka tinaka ye mpenza souffrir mokoko nga na na kubuli nyonso nake nango mopao obi nga kosala ngo mais zuwa nanga nde epemete nga te zuwa nanga epemete te namona na mwasi nanga bakele nakoprie lokola oyebi pasteur wana oprie bato aliaka batiti nakoma pasteur atina bato baprie baliaka batiti. Tika bango baduma. Nga naolia bango 3 points. Po bakoma bakebere me nga nao bouger. Nga zuwa eleki makasi na Bato pe ba immeuble ba hotel na bakini. Kasi balala yango ya Tuna onela pimba biso zuwa na nga. Nakoki? Malamu. Mama prophète akende mpo na kaka na tokoma na succès te. Malamu. Yozongo. En plus na église samedi oyo. Parce bango na na yo poso lia bango ka mbala moko. En plus eza bo sala tout avant dimanche suki okwafa okata kovo. Na tanga lo bakombola bango nde bakoma koma na banzela oyebi po wana. Balia bango ba 3 points. Avant tokoma dimanche sala tout okata olongola basuki no oyo. Eza kokimisa ba ame. Yo komela bulu nini yango. Prophète. Otiaka ba banzela nzela basuki. Oyo biloko ba miki. Prophète bayo yoka mateya oboyo vandi. Tozoteya bango. Oyo aza na fo aza na fo aza na fo aza na fo te. Tala lokwa. Oyebi soki abenga nga. Karine Kaya. Mpona kokutana ni. Mpona apesa délivrance. Ana posa mama. te. Nanu mambika pa na pesa délivrance. Nanu mabika. Mais ba délivrance na okeba po kota zemi. Ngai nasimba yango te. Délivrance na yo ezalaka ya monoko. Eza toka ba pasteur na mona ba Facebook. Au nom de Jésus. Au nom. Namona na se adika sia. Ebi so otuni oke pa mama na simba aletisaki ntio na boka esala délivrance na ndako oyoka elongo na so nini mwasi ya évangéliste mogroso miyake ayebi so nga zuwa na nga nde bango mpe bakomaka soka veye ta nde batonda moto na moto na teni na ye mikolo veye koma ntina tv veye pena na église esama balasa mpe na tv. Mambo ya pasi. Kasi na TV Welcome TV ya pasteur bienvenue. Nzambe yoka biso. Te ya ba veye pena live. Kotumba ndaka nzambe na biso te mais nzambe yoka biso kaka mawa. Mais nga no towana problème moko kino faut tosala makasi mpona communauté yo. Yo na biki non faut tosala réunion ya communauté mobimba po tosala ordre na kati ya communauté. Masolo tika. Po ba église ba discuter. Nasola na mogroso miyeke makambo. Makambo grosso miyeke ayebisa nga. Sero kaza na kati église na bango basala délivrance balongola milimo mabe. Bango mpena bamoni elongwe nyonso tant que babimi na église kobimaka babima na église na porte église bayobundisi na mbanda wana soki elongwa elongo te soki ofala alobaka nzambe alimbisa yo mais abundela mpe azobunda mpe nakokata yo gilete mama na yo donc soki elongwa yango te kaka na libanda église obandi na ofinga obandi obunda man tika oza biloko ya bebe mais prophète nga nakei nga fana leka nanga bien non prophète mbi funa kuta na Karine Kaya Karine Kaya est-ce que koba koyeba ke eh mo pe na kwenye olata couper boye koba oyeba on l'église et prophète osamwa na niveau moko omoni na okotiki ser wana faut sentir pena non mais okuisi te ok wana lupenda ya oyo lipolo mama na besi te soki bayebaka soki bayebaka moto ataka bango mitu tankwei soki bayebaka ndenge aza mais tosisaka na point Non, serre la tête, boy. Il a piqué. Serre la tête, ça peut me mon la Il a piqué. Et il a bêté. Sala bamelaki te Apiklaki. Nga na ota au nom de Jésus. Ye atie boye tala. Atie kale. Au nom de Jésus, ye atie kale. Au nom de Azwi shima. Akomelaki. Akomela te. Ah, nde na boye na continue toujours koloba mpo na na kati ya couloir nde nayebisaka bino na mwana balabala moninga ya smokila moninga ya miyake mogroso moninga ya riva rivel nalobela toujours i ketchup mpo i ketchup makambo nango ebele te nde nayebisa bino single mpenza ya i ketchup ezoya nde nayebisa bino i ketchup eric peace mwana balabala awaya na i ketchup na ye ezoya na balabala toutefois toloba mingi te topesa bana balabala chance tosala misala malgré tout soki ndenge nini me eloko ya bien mpenza ezoya nazoyebisa bino bokozala desi te bana tu ya elengi oyo totalaka bokozala desi te bashera bien oyo balingaka eh! Yo, I ketchup! I ketchup! I ketchup! I ketchup! I ketchup! Ah, yo bakisa sindika Masolo TV Production. Chia.